ezalaki état moko ya mabe. Ezalaki lobi nazala paralysé. Bapesi nga kisi après kozwa kisi wana na sali à peu près 45 minutes. Na pendant que koyoka makolo na nga te. Na meki lokolo na ngai esimbi te. Na meki na gunza ekokika te. Na biteta mosusu na telema na kota na ndako. Na telemi na kota na ndako na bondela esimba kisute. Na force kana makasi na simbi ba mire banini na koti na ndako. Elonga kite. Na zui telefone na bengi Jonas. Oza wapi? Abi na ngapi na zana zaki. Na biya kana nombango. Nzoto na ngeza bien te. Na biya kuma ya pasteur akumbi ngai aya komi na ndako akuti ngai. Na bipusa moto pembeni awa musika na ukoma te. Aya pusi moto pembeni kana ngabo. Azaka ndeko na biso frère Azaka Jonas. Soki Azaka. Aya pusi moto pembeni na ngai. Na simbi mesa nde na mati. Na mati na moto na bitoke ne directement va pasteur. Likamako kamwa. Toyebo ti na bite tokota kote ya liboso. Peut-être ba ndeko bazalaka liboso wana. Tango kobeta klaxon ba kofungola tokoti kote ya liboso ngambo abite tokota ka mopanzi kote na nini na tayeri kuna. Toke tokomi wana ya telemisi moto. Le temps que azoluka fungola porte na yoki force moko ye. Ngai moko na ye na pousse na no porte liboso ya zobunda ngambo na fungola kote ya mokie na koti. Tango na koti na ye na fanzi iko na kisi na lali papa azalaki wana otala telefone. Abiboni na bite papa nzoto na ngeza bien te. Abini ndozo yoka. Na lobi sima na makambo wana na passion na bela ko bondela ipo na ngai échanger forme. Tala siko ndenge na zawa na zoko kasusu makona ngai travailler te. Abi c'est vrai to bondela. Na kitina na bolongo na bi mieke so yuko buka na bukana. Na kita na mabolongo na buka na tawa na tikala awa. Eko zala malamu kina fanda kwa kiti pasteur bondela pona ngai. Na kiti mabolongo pasteur ya telemi abandi ko bondela. Bandeko namona ka pasteur na évangélisation. Namona ka ndenge abondela ka pona bato. Asa bondela pe pona ngai. Mais dozi ya prière ya lobby na ngai moko na tika ko yeba ngoli susu te. Sur les champs na bandi ko transpirer. Tango pasteur asisi ko bondela na bendani kana zongi ko na kiti. Na meki lokolo na ngao na moni travail. Na meki mususu na moni travail nga bien esimbi na te. Na tinga na tele manano. Na telemi isika na zalaki. Tamu suko ba ko kasaki ko telema na ngapona la kaina zonga te. Na telemi na meki lokolo. Na moni o etelemi. Na meki ngambo na moni etelemi. Na tali Jonas atali ngai. Totala ni bisumi bale. Papa azo kipete. Mama ya fanzi. Nde wamba no tuna ngabi mikona mona na losambo te. Na repondaki ete. Abi fo yaka na losambo classe de Cecily. Na fanzi ka wana buti na longoso na telemi sumba mususu. Na ebisi papa bina ngapi pusana na pusani. Atali ngabo ti alobi obani ko transpirer. Na yi papa na wa transpirer. Nde na yi pasteur na yaki boete. Ndenge na zawa na biki atuni ngabi obiki na yi pasteur na yaki boete na biki. Na bimi wana na makasi nyoso. Ndeko wana tango ameminga to zongi akomeli nga message tango akomi na ville akomeli nga message permettez-moi. Alobi na nga lobi vraiment ndenge na zawa ezolekela ngai pona guérison na yo. Ngai nde penza na pesa explication ngo très bien. Po oyo na moni na vie na ngai. Na yo kaka mais ya pokwa oyo na moni a live elekeli ngai. Donc ezalaki terrible. Moto amemi ngai alonga kisuko supporter ngate. Pona itana zalaki nango. Yango na lobeke nzambe na paya somada akumi sama. Nzambe apambola yo. Que Dieu te bénisse. Akumi samata. Qu'il ne soit pas loué. Nzambe abikisi solo. Dieu l'a réellement guéri. La monnaie bon état ma wa. Je vis dans un état très Alfred. malheureux. Moi je dis Alfred. Alfred ya kamingi on est pas nanga. Alfred vient souvent chez moi. Alors natika ya kufoka na omona boy. Et je le laisse mourir comme ça alors que je suis présent. Oh wakole komi paralysé zo kende ko mageso ya ko mandengeni. Tanga kombo yanga
Yo kombo ya ndenge wana makolo ezokoma soki ndenge nini wana. Lorsqu'il m'a dit qu'il voulait devenir Yango paralysé, je lui ai dit comment tobondeli. ça? C'est pourquoi nous avions prié. Satan azwaki oyo aye pe wana. Satan aussi avait eu sa part. Yango yeyo aza de sengote. C'est pourquoi Azaki mawa il mawa est lobi. là, dans la joie. Hier, il était très Nzambe triste. akumisama. Que Dieu soit loué. Lakendeki kotala ndeko moko nakuti ye azoki pota moko monene. J'étais allé rendre visite à un frère, je l'ai trouvé, il avait une grande plaie. Nzete tubi ye boye pasoli ye. Un morceau d'arbre Mosune pa ekpebwe. l'a fracturé. Nde bazwi yango bazongisi batongi. C'est pourquoi on a prié, on a. Alors tokuti ye na ndako moyen te. Nous l'avons trouvé à la maison, il n'y avait pas Kola moyen. lokolo ezosala pasi Comme la jambe faisait moyen mal. te. Alors toye tovandi moke nsima nango tobandi kobondela mpo na ye. Nous sommes venus, on a commencé à prier pour. Tomoni ndenge mai ezobima ye na pota moke moke apangusi moke moke apangusi. On a vu comment de l'eau sortait de sa plaie et au fur et à mesure il essuyait. Frère, Ndeko. nsima na kobondela Après avoir prié, biso tobimi nous sommes sortis. na nsima nzambe akoti na mosala. Après, Dieu est entré en action. Mai oyo ebandi kobima na pota wana ekauki tu. Toute l'eau qui sortait de cette plaie-là a séché. Douleur oyo ezalaki na makolo La douleur qu'il y avait dans les pieds, dispari. il lit moins. Moto abandi kotuta makolo na ye. Il a Moto abandi commencé- kotambola. il a commencé à Abandi marcher. kopelisa moto. Il a commencé à Na lever sutuka la moto. azokota na nani na lopango na ngai. Et tout à coup, je le vois entrer dans ma maison. Atambola normalement. Il marchait normalement. Gabi tipo yewe otambola bote. Moi, je dis, n'est-ce pas ce type pour qui j'ai prié qui marche comme ça? Est-ce que azala te? Est-ce Lelo qu'il n'est ayite. pas- il n'est pas venu. Yewan azali. Il est là. Yekuna. Azali. Il est là. Soki nzambe azosala tosepela te. Tosepelaka. Réjouissons-nous. Frère, ezalaki ndenge nini? C'était comment? bana nzambe nayebi te nde naloba likambo oyo ezolekela na nga moko kolo nzoto mpo eza malade te eza pota nde ekati ngai na makolo me makolo na ngango eza bien ngai na otambola kaka semaine oyo to oyo lelo dimanche oyo jeudi nde paster akomaki nde azobeta lisolo elekeli ngai pota akuti pota na makolo na ngai ezosopa na mai mais na minute ya kotango nayoka douleur te lobi nayeki pa paster naotambola na nga bien naza bien elekeli ngai oyo tozomona elekeli ngai naloba meme eza te vraiment nzambe na soma te azwa lokumu nzambe na papa na ngai azwa lokumu tokangama na nzambe oyo elekeli ngai bandeko na ngai ndenge ta naloba nayebi ndenge yango te nzambe azwa lokumu. Merci, nzambe apambola. Et Dieu te bénisse. Omoni oyo ya sero kuna ndenge kaukaki. Vous voyez comment la plaie de la sœur là. Ya diacre nani? Kele pai. L'épouse de diacre Kelepai. Moi si naka kende kotala lobi. Ma femme était allée lui rendre visite hier. Azongi alobi misuni ebandi kotoa ezomata. Elle a dit que la chair commence à se reconstruire. Nzokande frère. Oh, Bakati misuni wana mbala mitano. on a coupé cette chair-là. Bakomi 5 tina mokua. fois. On a atteint l'os. Bakata lelo lobi epoli. Bakati lisusu lobi epoli. Demain aussi, ça Ezopola ti mbala mitano. ça détériorait jusqu'à 5 fois. Mayele na babinganga esi. Et les médecins n'avaient plus Mais nécessairement kobondela. Mais en priant, Nzokande bademo nde bazalaki wana. or c'était les démons qui étaient là. Bademo babandi koloba. Les démons se sont mis à parler. Tino bango baye po banyokolo sel wana. La raison pour laquelle ils sont venus pour Pe tourmenter sika la bauti. chair. Et leur endroit de provenance. Bauti na linga. Boyebi linga. Ils étaient venus de Linga. Kobenga na bademo wana. À chansant ces démons-là, C'est finisseur abiki. et
Ici, la sœur est guérie. lokolo evimbaki ekiti Et la jambe qui avait mai gonflé a ebandaki kobima rétréci. mpe makolo kopola esili Et la corruption ici qui est de l'eau qui ntongo sortait etala tout à bakuti fait. mpo te ekauki Et le matin, on a trouvé la plaie sèche. esika misuni ezalaki te misuni ebandi kotoa Là où il n'y komata avait pas de la chair a commencé à se reconstruire. oyo nzambe te Ce n'est pas Dieu. okumisaka ye Louons-le. alors lelo tozoyoka paster na biso bakili ya isiro Aujourd'hui, nous allons écouter notre pasteur Bakili Dissiro. azali eveke kuna Là-bas, il est évêque. na isiro L'évêque d'Issiro. kuna masambo ezali kuna oyo azokamba yango Là-bas, il y a des églises là-bas dont il est ayaki pasteur. toyambaki mokona mitano bino boyaka kaka mokona poso nde mokona yengaka nde tozoloba na bino Vous venez seulement le dimanche alors que lui, il était venu le vendredi. apesaki biso mbote awa mokona mitano Le vendredi, il nous avait salué. nde tolingaki ete lelo atika biso boye te o Alors on avait voulu qu'il ne nous laisse pas aujourd'hui comme mwa ça. eloko oyo nzambe atie na kati na ye ale S'il y a quelque chose que Dieu a placé en lui, okoyamba yango bien est-ce que vous recevriez cela? obangisa ete ondimela ye amen Ne mpo l'intimidez pas pour etindika ye na liboso ponctuer-lui par des Aza amens moteyi, avec l'épouse de la voix. C'est un Okoyoka prédicateur. Vous l'écouterez. aza prédicateur Moteyi wana. tokoyemba na esengo tobenga ye azalaka awa Il a été ici. abandi awa nde akei C'est ti ici isiro qu'il a commencé. Alors il est allé jusqu'à Issiro. kuna akomi mosali monene na nzambe Là-bas, il est devenu un grand serviteur de Dieu. abalaki awa abandi kobota bana na ye awa Il s'est marié ici, il a commencé à enfanter ici. nde akei C'est alors qu'il était parti. nde azongeli bino aza mwana na bino Il te vous est revenu. Il est votre fils. azali awa Il est aza ici. moto na biso C'est le nôtre. toyemba na esengo tobengisa ye J'attends avec joie pour l'appeler.